traducción. Ok, merci beaucoup, na balangi nyonso mondo mobimba. Sous emotion, nazalaki emotionné. Bon a répondu qui, docteur Mukwege. Mais na pole bise bino que docteur Mukwege azali prix Nobel de la paix. Azo prene paix mondo mobimba. Yango na kosenga excuse na ba mama nyonso est mobimba. Na Kinshasa partout. Oh nyonso azali mama, oh azalaki blessé. Na oyo nga nalobaki balimbisa ngai mbala misambo mille fois nasengi bulimbisi parce que toza bato ya moko ya ntombolo mwa mai wakaninda oyo azoprone la paix oyo alingi desordre na mboka te. Merci beaucoup. Docteur Mukwege azali candidat ya 2023, aza ennemi ya mutu te, azali ennemi ya Jules Munyere te. Merci beaucoup. Bolimbisanga mingi na kozongisa lisusu te bamama nyonso ya esto bamama ya Mbujimayi ya Kananga ya Lubumbashi Kolozika Kanda Fungurume bolimbisa Jules Munyere eza sous le fait ya emotion parce que mutu olingaka mingi soko moni mutu wana bazotake ye moteme esalaka pasi makasi. Alors bolimbisa ngai tozala toujours meme morale muluba muswahili mukongo sankurwa beto na beto toza bana tata moko ekolo moko nous vivons ensemble. Merci beaucoup.